Mbote na bino baye nyonso bomesana kolanda émission na bino ya Mbetu. Mbetu nde makambo, mbetu nde makambo. Lia, mela, sala nyonso, rendez-vous na mbetu. Nga na émission na nga nabengaka bamama, bamama e bamama, bokoto, bokoto, bokoto. Makambo yango, yango oyo nazwi bapela mibali na bino babengi nga, balobi: "Mama Sing Blanche la Barbune, félicitation, merci na batoli oyo ozopesa. Vraiment ezokota bamama na biso na matoi mingimingi." Naye kobeta sete mpa bamama oyo basambelaka, bamama babala Yesu, bamama bakomisa bapasteur banzambe na bango. Nayeli nde bino bamama oyo babala, boza na baalliance na maboko, bokomisa bapasteur banzambe na bino, bobosana mabala na bino. Nde lelo nayeli bino vraiment na banki te mpo na bomba makambo yango. Yango ebandi, bamama e bolongwa sursis, balinga o sursis, olongwa sursis mpo na nini? Pasteur alobaki, pasteur alobaki. Obala pasteur to obala mobali na yo ingénieur poisson. Wow, mingimingi naye koniata sete, naye kobeta sete pa basi ya mabala. Bamama, ntango mobali abalaki yo, abalaki yo te mpo ozwa ta nyonso opesa na église, obosana ndako na yo. Bamama ebele bokoma kopesa baconfiance na bino mpo bapasteur, obosani heure na yo ya kozonga na ndako oyo kozwa swa mobali na yo. Bamama ebele babosani tendresse na bambetu na bango. Koma yo mama, mobali na yo abala yo, azosenga yo na mbetu, saye etondi tata na mokongo, tata azoluka kobwaka yango wapi? Yo oyebisi papa o oh, naza na baprière, pasteur abe nanga nakota na chaîne na 3 jours. Hey! Vraiment mama, obala pasteur te, oza na mobali na yo na ndako. Bible elobi: "Chaque chose a son temps." Ozala na ntango okenda église, bongo mbetu, bongo mbetu. Bobosana misala ya mbetu likolo église, botikela yango banani? Botikelaka yango banani? Lelo mobali asengi yo, olobi oza na jeûne, saye etondi na mokongo. Lobi mobali asengi yo, olobi oza na jeûne. Lobi kuna mobali asengi yo, olobi oza na jeûne. Yebisanga, saye etondi na mokongo, akende wapi? Akende wapi? Omoi ndenge boteki mabala na bino, omoi nde boteki mabala na bino. Banda balatisa alliance ano na loboko, omoni lokola ndeti okóma na assurance mpo balatisi ano na loboko. Libanda balobi ezala nango assurance te. Assurance ezala na motema na makambo oyo ozosala na mbetu na yo, nde assurance eyali nzanza. Tomona mpe lelo bato baolongola yango. Yo nomona te, babali oyo lelo, lobi alliance elongwe. Bamama, bozonga, bozonga. Ondie makambo ya Nzambe, on dirait bocomprendre yango te, on dirait bocomprendre yango te. Bapekisi yo kosambela te, sambela, me yeba kozwa soin ya mobali na yo, ya ndako na yo. Bamama ebele likolo ya bapasteur, mabala na bino ekufi. Soki pasteur alobi sala boye, oza mbango akosala yango, mais soki mobali na alobi sala boye te, papa alobaki. Mibali na bino ya ndako, bobenga bango na bakombo. Pasteur ozobenge papa, bobakisi na anglais "daddy". Tala, nabetela bino lisolo e. Nga namona mama pasteur moko deba na mobali na ye. Tunanga mpo na nini? Mpo na mbetu. Mama pasteur, posa teleme eleki, papa alobi aza na jeûne. Mama pasteur, eh? Papa alobi aza na jeûne, daddy. Nde bino nde bino bopesa bakombo na bango daddy. Daddy alobi aza na jeûne. Mama pasteur alobi: "Non papa, te papa, obalaki nga, oui, tokosambela, mais faut yeba mpe posa ya nga mwasi, faut yeba posa na nga mwasi." Sho ezalaki te. Abilanga sim blanche, nakokaki te. Tala sikoyo, soki mwasi akoki te, bongo mobali? Soki mwasi akoki te, bongo mobali? Bamama, bozongisa mibali na bino na bandako. Mibali ebele babimi libanda mpo na comportement na bino basi ya mabala. Lelo nga na kamwa, bokondanaka kaka mibali, mibali, mibali. Oui, mibali misusu baza na faute, mibali misusu baza na faute te. Ndeti oyo abengaki nga, alobi na nga: "Sim Blanche, lobela nanu mwasi na nga." Apesi nga na kombo, me na bokotanga kombo. "Mwasi na nga azokipana na nga lisusu na ndako te. Mwasi na nga, église na église, église na église." Mama e, église nde moto ebalaki yo? Église nde moto ebalaki yo mpe mobali no moto abalaki yo? O boni boye ko? Ntongo nazopela oyo, nayokaki kanda, nayokaki kanda. Sikoyo nakalekelaki nga la barbine boye, nazala sikoyo kuna na France, nakutana mobali no, nakobikise te. Façon na kotosela mobali wana, ondima te. Nakoyeba kopesa ta na ngai église, nakozwa soin ya ndako na nga. Bamama, eza tard te. Nayebi batangela ye nga nkombo na yo. Oh, vraiment eza pasi. E Yesu aza na likolo, e Yesu Mesiya, Nzambe azalaki capable ya kosala eloko moko boye. Yesu aya kaka boye, babakende kulusu, babimelaki Maria, baboti ye na nzela nini ya biso basi. E botika makambo. Ntongo nyonso ozokima mbeto, obota mokolo nini? Mpo yo oyo babenge nga nanu boboti na mobali te, bobota mokolo nini? Ti lelo no boboti te, bobota mokolo nini? Mpo bota, mais faut na mbetu. Soki mbetu eza te, bobota te. Okóma kokangela mobali no makolo mpo na bagene. E mobali asengo boye, toza na jeûne, papa alobaki tokɔta jeûne ya une semaine. Yo mwasi libala, papa alobaki tokɔta jeûne ya une semaine oyo mpona bokauki eza na ndako. E donc mpo bokauki esila, ezosenga kaka yo opriver mobali na yo, okangele makolo mpo bokauki esila. E non, mama wa mwasi ya libala, babala yo. Après tout babala yo, bapesela yo mbongo. Oh, bopesi bapasteur, toboyi te, baza banzambe ase, mais faut yeba oza na mwasi ya libala. Faut pasteur na yo, daddy na yo, mpo bino obenga badaddy, faut daddy no ayeba ke oza na mobali na yo. Mobali no akozala na posa na yo, mobali no akozala na posa mbetu. Mama, basi ebele babebisi mabala na bango mpona bapasteur. Basi ebele. Mama, yo mama, lokola pasteur ayebisaki yo kokota jeûne, ozolala na pantalon na mbetu. Nani ayebisi yo balalaka na pantalon na mbetu? Ozwi pantalon minweki titsi oyo te. Pantalon oyo eza yango kaka ya robe de nuit te. Mwasi libala alalaka na pantalon te. Mwasi libala alalaka na pantalon te. Nga na kamaka yo mwasi libala, ozwi pantalon oyo ya robe de nuit, eza complet. Nani ayebisi yo? Mwasi ya libala alalaka na string. Mwasi ya libala okolala ata mosusu na robe de nuit ya singa, ya pardon, ya singa mikie, ya transparent, mpo mobali na yo ta mosusu kidiba boye, alamuki ntango atalaka boye, ata azali na posa bosala eloko te, elateli kaka ya tire ye mobali no mbala moko, nzoto aki mobali esali nini? Etelemi. Yo déjà otelemisa mobali no, nzoto na bango aki mobali déjà otelemisa ye. E bamama, bolongola baaffection na bino mpa mibali na bino esila. Yo yebi point faible ya mobali na yo? Boyebanaka bapoint faible te. Mwasi yebi point faible ya mobali na yo te, mobali mpo oyebi point faible ya mwasi na yo te. Eza na basi misusu, eh? Mobali nayebi mwasi na ngai ta siliki, mais soki tokómi na mbetu, soki kaka nasimbi ye motu alibele, mwasi na ngai mbala moko, ata azalaki na kanda, omona mwasi na nga amikitisi. Esengaki caleçon elongwa te, caleçon esaya nini? Elongwe. Mwasi mpe ayebi mobali na nga, ata asiliki, nakozwa ye kaka na eloko moko. Soki tokoti na chambre, ntango kaka tobwakama na mbetu, nake kaka na point faible wana. Nayebi te point faible yango ya kosala nini, ya kosimba mutu. To mosusu nasimbi kaka mutu wana. Omonaka mobali kanda azalaki nango esali nini? Esili. Tomona basi misusu balobisa mibali na bango kaka na mbeto. Akanaka asombelo lupangu te, kaka na mbeto asombelo lupangu. E moye natanga nkombo te, bogangaka gangaka awa. Oyo eza na mwana mwasi moko, mwa mwasi wana azala kitoko, abali, abali, abali. Boyebi secret na ye? Secret na ye eza mbetu. Ntango azokende, asepelisi mobali moko, mobali wana asepeli na ye, alobisi ye. Ata azalaki na mposa opesa cadeau te, oyoka: "Mama, lupango wana ya Bandal, zwa." Waka: "Mama, lupango wana ma campagne, zwa." Mpo na nini? Ayebi secret ya mbetu, ayebi valeur ya mbetu. Basi ebele bayebaka valeur ya mbetu te. Mama, boyeba valeur ya mbetu. Mbetu nde makambo. Omoni mbetu oyo nde makambo. Mbetu oyo bomona oyo nde makambo. Mama, okolobisa mobali na yo na position moko te ya soso wilikili te. Eza na bapoint mosusu, soki ka mobali kaka arécupérer kaka point wana, mama, ata lupango ekanaki ebima te, ekobima. Oh, eza na basi misusu, mobali amemi na mbeto, ozwi elongi okangi lokola mwana mobali, okangi elongi, ozwi nzoto, okomisi yango makasi lokola catcheur. Mwasi azalaka catcheur te na mbetu. Mwasi azalaka catcheuse te na mbetu. Mwasi azalaka tendre na mbetu. Yo oyebi kosala na mobali no baje te. Yo okendaka amba mwasi, mobali alobi totyamba moko, olongoli bilamba, je n'ai pas oswanga nano, monoko olongoli kaka tie, olongoli pwamba na moko, kasi yaka te. Olobi ya papi, ya papi na yo oyo, ya papi, yaka te, yaka te, ngai nde eza nayoka nanga bien te. Te, eya bitumba ta makofi, eya likambo bolingo. Eza place bato ebele basombela mapango, eza place oyo bato ebele bapesa bango bacadeau ya minene. Yo benga kisi kisi te, ayebi mosala na mbetu, oyebi mosala. Oh, kozala mobali te na mbetu. Mwasi faut ozala tendre na mbetu. Tata ya bwaki yo, bobwakani nanu. Kozela te, hein? Kozela te mobali moko alongola bilamba. Okei, olongoli ye bilamba. Soki alataki singlet, olongoli ye singlet. Soki alata ye sous-culotte, olongoli ye sous-culotte. Yaya, olakisi sikoyo kimwana mwasi na yo, Obandi kosimba papa. Eza na bato misusu mpo balia yo mbanga. Nga alingana na to mobali alianga mbanga. Mama, noko na yo babala yo mpona kolamba fufu te, mpo na mbetu. Soki oyebi makambo te, faut tala émission oyo. Émission oyo elakisaka basi koma okoki kosala mpo batela libala na yo. Na émission oyo, olongoli mobali no sous-culotte, yaya, obandi kosimba ye, hein? Obandi otangisa nao babible. Bible oyo bokende kotanga na église, na mbetu mpe ezalaka. Obandi kotangisa, obandi ofongola bapsaume, psaume ya mbetu. Obandi kofongola bapsaume, okomi osimba papa, ozosimba ye, okosimbela motu ya mabele, okoki osimba ye, oyebi ka bakotango ezalaka na basystème, okomi osimba ye, hein? Nani yango ayebisa bino oyo bakoma na Bible mwasi okoki kosucer mobali na yo te? Bakomelango wapi? Yebisanga chapitre nini oyo bakoma mwasi okosucer mobali na yo te. Orataka nde, mama na ngai ye. Awa nde makambo emisa mbetu makambo. Mama, chapitre nini bakomango ke mwasi okoki kosucer mobali na yo te? Yaya, ozwi eloko wana, osimbi yango place toyembelaka banzembu, obandi koyembela yango nzembo oyo olingi, obandi koyembela yango nzembo oyo, soki awera kaka yo, soki mpe ya Nzambe, adoration, ozoadorer, ozoyemba. Ngai namona mibali misusu, kaka na adoration ya pamba, kaka ozobenda na adoration, mobali averser yo déjà, overser sa mobali sa kota déjà, overser sa mobali sa kota, mobali asa yeni averser. Mbetu nde makambo. Bato oyo nyonso omona batondaka na bafeti na biso, bayaka koliaka wana, bayaka nde kocélébrer mbetu na biso. Eloko bayelaka yango wana. Mpo na nini ezalaka soki mwasi mobali na suka ngo bolobi oyo nuit de noces? Nuit de noces, bakende kotala oyo soki oyebi mosala mbetu. Mibali oyo babungaki nzela, botala émission mosusu te, kaka na Pedro Production Grâce TV. Awa nde tokɔtaka makambo nyonso. Mobali no abungaki, mama, okoki kozongisa nzela. Oyebi nde bayamba mobali te. Mobali so awuti mosala, obengi mwana yo: "Christine, papa ye te, kende ozwa papa basapato wana, longoli, kende otya na sa mbetu." Georgette. Kasi servir papa biloko na mesa te, papa aza na nzala. Wana ntango yo ozoloba bongo, ovandeli te, ozwi makolo otie likolo. Wana siko mwana oservir papa. So mpe mwana aza, tobengi na mwana mosala tete Alpha. Kasi zwa biloko wana te, servir papa te, eh? Papa ayaki kala, aza na nzala vraiment. Mama, papa abalaki tete, eh? Na Terre Jaune. Papa abalaki Alpha na Kingulu. Oh, menga na kamwe ata bino moko vraiment. Papa bala yo, oza na droit. Makambo ozotinda bana basala eza makambo yo fosala yango. Mobali nauti mosala ye, bonsoir, bonsoir, banzotuna papa mosala eleki ndenge nini. Eza na mibali mosusu mosusu na mosala kuna babetisi ye libaku. Makambo yo bandi sikoyo kosala ebakisi ye lisusu kanda. Mobali akouta na kanda na mosala, soki aye na ndako, aa na posa azwa kimia, aa na posa azwa kimia. Kimia ekouta epai na yo te, mama. Ingénieur, makambo ya boye esengaka nabongama, nabongisa tolo, Kimia ekouta epai na yo, mama ti. Ntango papa koti, mwa sourire: "Bonjour papa, bonsoir papa, boni mosala? Mosala eleki nde nini?" "Ah bébé, mosala eleki, baproblème mwa moke moke moke." "Papa, baproblème nini?" Loba nzoteya mobali na yo. Ata mobali azalaki na baproblème kaka ta na quoi, na tendresse okopesa ye, na elobeli na yo, omona papa kanda nyonso eseni esili. Abi: "Bébé, naa na posa na lia." Yo banda bobalana na mobali, abengako kaka Georgette, yo mpo obengake kaka ya Papicho. Eh mama, yo déjà obenga mobali no Juju. Ntango akɔtaka Juju, yaya, esalaka bien, esalaka bien makasi. Bozongisa tendresse siko. Basi ya mabala, tendresse esila bino, tendresse esila bino. Yango ozomona mobali mosusu, mwasi na ndako apesi ye kanda, ntango akokende libanda, akuta na leti milolo, mwasi atika mbetu na défaut. Ntango akokuta na apesi ye tendresse, yaya, mobali abandaki koya 12 heures na ndako, kamwe mobali akoma oya 20 heures, 22 heures. Mpo na nini? Yo na ndako, soki aye, papa, makelele kaka, makelele kaka. Soki mobali aye na ndako, obandi kogangaganga, obeta bana mabe, osala. Papa misusu balinga babeta bana te. Soki oyo oza na bakanda na yo, soki ya wapi, obanda kobeta bana. Mibali misusu basupportaka biloko wana te. Omonaka mobali awuta mosala ya sokola, abimiaki place moko be, afandi, baleti bilelo mpe lokwa bitambola tambola, bitambola tambola, bu akokutana na ye. Soki oyebisanga, yebisanga sikoyo, akutani na leti milelo, mwasi atika mbetu na défaut, osuka wapi? Mpo na nini? Yo moko oyebi tendresse te. Basi ya mabala, bozala su na tendresse te. Bokomisa bolingo lokola basoda, lokola ya bakuluna. O nga soki totie, nga mpe na tie. E nani ayebi so batiaka mpa mobali? Mobali batiana na ye te, mobali babetaka ne gazon te. O mobali soki abimi, nga mpe nabimi. Yaya, biso basi tonunaka, mobali anuna te. Mobali ya 50 ans akoluka mwana te ya 25 ans obala ye. Bongo yo so okomi na 50 ans, nani akobala yo? 60 ans, nani akobala yo? Bamama, bozongisa mibali na bino na bandako. Tozoloba te mpo mabala na bino epanzana, tozoloba mpo bozongisa bapapa oyo babungaki déjà ndako. Bamama, bozala na tendresse ko. Mama, aza na langage devant mobali na yo. Ntango bilobika liloba moko, mobali ata azali na kanda, seki, Nga namona mobali moko, eh? Nakotanga nkombo te. Namona mobali moko bazalaka bien na mwasi na ndako. Mwasi ye moko acomprendre kaka ke règle moko asalaki, mobali akabimi libanda, ake aboti libanda. Ayoki lisolo ke mobali natie mwasi zemi libanda. Mwasi acomprendre ke ezalaki erreur na ye. Asalaki nini? Alukiluki batoli mpa bato ya kokutana na moto malamu, apesi ye toli, ayebisi ye ke ezalaki erreur na nga moko. Mama wana ateyi ye, ateyi, ateyi ye. Ntango ateyi ye, alobi: "Nga nakoki koboya mobali na nga te. Lokola eza erreur na nga, nakoki koboya mobali na nga te mpo asente mwasi libanda. Aza mobali na nga, akotikala mobali na nga. Naza mwasi, Nzambe atia ngai biloko na nzoto oyo. Mobali ata mati na okitise mafuna ndenge asente libanda, etali nga te. Mwana na nakobokola ye, mais ngai sifu mobali na nga asala nini? Azonga ndako." Lelo mwana mwasi wana abota mwana, akufa. Mwasi acomprendraki ezalaka baerreur na ye, abongisa. Kende otala bolingo wana. Soki bavandi, batiani makolo, bazosolola, bazopesa na idée. Yo banda babala yo, dialogue ezalaka te. Merci, merci. Nde toyebisa bino ya sika ezoya, ezoya se koya. Bosabone, bosabone na Pedro Production Grace TV, okomona bathéâtre, bahumour, baémission, biloko ya ndenge na ndenge. Papa Koba, mwana Mamaria. Toleka, tokota, approche, kota, boya, boya ebele, venez nombreux, tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani, yo nani ozanga kolanda Pedro Production Grace TV? Nzela molai, baémission nyonso eza na kati, eza kaka bathéâtre te, bokoto makambo eza ebele, bokomona oyo bakotanda yango wana. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Balobi abonnez-vous massivement, massivement. To s'abonne neti ngani asabona, yo mpe s'abonne, ye s'abonne, ye kuna s'abonne, biso nyonso to s'abonne. Eza ngo mpasi mpona kosabonne. Omoni kaka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo doti kaka yako doti kaka wana, omona kaka ebimeli yo. Babi to s'abonne Pedro Production Grace TV. Babi kuna bomona bagage ya kitoko, bomona baémission, bomona nyonso bino boluka. Omona baacteur, baactrice oyo bolukaka, oyo bomonaka bango lisusu te, na baoyo bomonaka bango, biso nyonso tomonaka kaka kuna. Babi awa i tosabone antimtayoko, biso nyonso tosabone. Luya, luya, aluya kutala, luya, eluya, luya, aluya kumona, luya. Bandeko, Mbatasala alobi boya, boya kutala, boya kumona. Tokomona nini? Epe tokotala nini? Tokomona yango wapi? Na Pedro Production Grace TV. Pedro Production Grace TV. Kuna biloko nyonso ezali. Théâtre, bagag, baémission politique, baémission politique, baémission footballeur, baémission balador, nyonso tout okokuta na kati ya Grace Production TV. Ndeti ngamba tasala sina sabona kala epe ngambo kosia kakawa.